Bande kubalandi emisyon tolo belambo ka Kongo na pesi binombote esika nyoso ezwa mibino. Petika etekimi ya nzambe tata engela omabota mabino. Bande kubalandi lelo vraiment tozali kolobela maso mazali koleka na Republiku Demokratia di Kongo pe na mikili ya bapaya ya mendele to ya maindo na lolenge nyoso mazali kokana penza ko asasine ekolo Kongo pe kokabola baimbo ka Kongo pwete bango baleka kozala bomoko te pona kobundela ekolo babango. Yango bande kolangai esengeli penza bolanda emisyon. Na bino na bokebi nyoso éveil ya patriotique pe éveil ya conscience émission na bino éveil patriotique pe éveil ya conscience yango eyaka kolamusa bino nde osea akendaka akendaka kolukelaka bino maye oyo penza bino bozali koyeba kotingola yango te yango bandeko lasengi penza bosabone massivement massivement na osea di Congo pamba te makambo penza mabandi nayebisi bino ke makambo mabandi ngonga ngo yango yo yango yo Tango ya koloba o yango yo. Tango ya koloba o yango yo. Tango ya koloba o yango. Bandeko tango ya koloba yango yo. Boti kangana loba. Boti kangana loba pone loko yo. Eloko ngoni nezande Kongo. Eloko ngoni nezande Kongo. Mboka yangai na yo bandeko balanzi. Mama jawa salam aleko. Isa konkoyi. Bokile lokonde fan pekato plus 49 kilame. Boti kangana loba. Bandeko ezali pasi pema wana République démocratique du Congo. Ezali pasi pema wana République démocratique du Congo parce que tozo comprendre te. Moi personnellement, la ligue sous le bela Félix, c'était parce que Batunia Soboebi était Félix Azo Kokate, il n'est pas président de la République. Boebi le lingue de Félix a kotagi na maponami. Boebi lo lenge nini Félix ya maponami esalamaki. Lelo peut-être pour kolobelika baba maponami yango pona ngai kozala nango mukola suka. Pamba te boebi bino nyonso yete maponami esalamaki hors délai. Pe maponami Hippolyte Kanembe alias Kabila asalaki yango na ko ya kosala yango na lolenge na ye. Mais mutu nyonso yebi ete maponami ezalaka sanction, cela veut dire tozo sanctionner bato songolo. Oyo na ngai na Félix biso nyonso na ba Franky Diongo biso nyonso République démocratique du Congo mobimba na ba Congolais tolobaki ete tozali kolongola Joseph Kabila Kabange pe ba occuper République démocratique du Congo mais tala ndenge mapona mesa la maki bilono so boyebili sitole yango pe lelo oyo Serafin Luka bon rétablissement na mwana nga Glody Maza ezali pasi pe mawa na République démocratique du Congo. Vraiment, ma kamba Congo est comme un colombi sabato. Mais le coup, les écoles et océans de la presse congolaise. Océan, à zan écoles, moussous, tesso qui congote, yango essengé la telle sarabilo ma kambo. Yango boboni émission de bilo tolo bela mboka Congo. Ezali, parce que nazo le belo comme société, nazo le bela ne mboka langa Congo. Et puis, naya pour la ko éveille conscience. Éveille patriotique, PVA, conscience. Tozon di baba risque nyoso oyo ezali kosalamela biso kaka po yo na ngai mayele mabiso matombama enquête ya spiritualité ya tout congolais. Il faut tout conquérir spiritualité ya ba congolais parce que spiritualité ya ba congolais ekundama na se ya mabele. Alors bino nyoso bato bolingaka ekolo Congo ba oyo boyebi nzambe ya solo bon banda ko conquérir pour la spiritualité ya ba congolais et la délivrer devoir et le bosso ya ngwala pour to kota la deuxième phase parce que la zali ko mona milimo ya ba congolais et kundama na ba belé bisika ya mayi ba kunda yango ba nyataka yango tongo midi pourquoi pour congolais vraiment ce que milimo na ye ezala ki malamu bande ko langa belé lote zolo ba makamu susu ce que to kela ni situale. Na bande ko la biso penza bo na Corée. Boko mona ete ba film musu bazoni na ko la kisabete na mendele parce que bazomona ke soki ba la tsi bino e ko révolter bino. Bande ko langai. Na oko baningo ba lia ka bien. Baningo ba sala ka bien. Baningo ba sala ka bien. Mais soki ba telemi ba bundi. Batelemi basalika ba film mse mendele bazo la kisabilo te po ba zo bo na zo bisabino we mendele balingi te soulèvement populaire et salama la république démocratique du Congo bolandanga bazali ko banga po balobi soulèvement populaire tango ko salama
ndekolanga ekwa take batebele pe bokomona bobola ya mindele ba mindele baza rejete biso le toza riche richesse na biso yango baza ko assassiner biso bitumba la biso zali na mindele na bamboko bile boza kovanda bango bazali pe bayini ya bino me boyebi yango te bandekolanga botala nano eloko ya modele oyo mpona nini basud africain bakangi ambassade na bango comprendre vraiment bakangi na RDC mais pourquoi biso to panza ngote malgré bakangi ngome to panza ngo point to panza ngote pona ni to ko panza ngote pona ni to ko panza ngote ba beti ba africain bande ko na bango biso na bango so to ali ba indo bango ba limindele te ata ko ba li ba africain ngele mais bon moni baninga ba revendiquer ba droit parce que biso toza la présidente a mobutu CCC ko kokumbo do azabanga personnel mobutu alinga katika boyete na na bungu mobutu tang ba ngole basala ki biso bon moni mobutu denga je sakite bon mona te mobutu belelo ba sud africain la république démocratique du congo ba ko vivre te ndiko na to bunga ka histoire na biso te hein kobosa na ka originalité na yo tende bo lokala lokota le français li passe na nga ino ya CN te la vinge ta inge ta inge ta bana vuluzi petite sa propre masola fournier bande ko na ngai peuple congolais peuple congolais na zande ko la bino ya mwasi peuple congolais peuple congolais bolongo la lilote toko peuple congolais, où sont les vrais congolais? Vous avez Félix a sa présidente. A sa présidente. Binonde nangaïnde, tout téléma pour les colo abso Congo. Bande colangaz, ça n'a pas si, hein? Comment la escroquerie a beau Félix a sa la batte? Hein? Et ça qui te côté? Nous ne sommes pas contre Félix. Tout le monde parce que à ça les locaux m'abé. Ndekolanga. Félix y est mon connu à Zawa na makambo la zolo. Parce que bateau basa rapide la Félix. Basa bateau ya solo ndam nda bokoye. Félix y est mon cas est sur la confiance à ta yamoto te place à Zali. Félix à ça qu'y est balsus et locaux salaté. Félix partout à zolo lequel Coran. À zolo Coran pour tout le monde. Ndekolanga. Félix pas lika. Il faut que bambongo pour ma pèse. Ngala za ko lebisa bilo secret oyo. Bokanga yango lelo parce que ngala ko lebisa bilo après salami. O mande ba ke na gouvernement la bango. O yuta ko vendre la mikolo eleki. Ba ko sala fiasco. Parce que bana mbongo te. Ba pele se ko ba lebisa ba mbongo te. Gouvernement wana. To sola ngala bilo ka ba gouvernement. Baza 65 ministres. Bokomaka ebilo atu bokomaka ndeko bena ngolbe mamose yana komaka ba analyse dayo tant to salaka en tout cas na sepela kapo makamne solo bageza ya solo tika nzambe ya mpungu tulendo amona yo ingeta ingeta kasibilo atu bokomaka bokomako 65 ministres ministre moko to estimé lebo bokala lokota ya français ay gima pendo wa bolingo baba kselo dollar en bon rétablissement mon ami privé et personnel. Nous avons papier beaucoup mako 65 ministres na mboka o eza développé na mboka o eza pauvreté mais na mboka o eza sous pauvre 65 ministres tout banesko ko analyser 65 ministres mako moko moko ko za 10 conseillers tout ça 10 na 10 wana ba futa ba peut-être 10 000 toke de bon. C'est que 65 ministres, ils ont 10 conseillers. Moi, j'ai 10 conseillers. C'est que ceux qui ont lobby, ils ont foutu la conseillère à 10 000. Conseillère, combien ils ont déjà 50 000, après c'est ma conseiller. 50 000 balles, 50 000 dollars, après c'est ma conseiller. Tant qu'il a l'avantage, tant qu'il est dans la bille ou la barre, on peut estimer, bon, 50 000, après c'est ma conseiller, et nous, qui a le sac au Bokulaka. C'est que hier, moi, j'ai pris cet homme sous 100 000. Si vous comptez l'avantage, en tout cas, bandaku, ma classe à bananaye, biloko wana nyoso,
bakoma na salaire combien c'est quoi baza 65 to estimer ka bongo la beto kele na mulai mulai te abande ko langa to sa no calcul 65 ministres ba pesi bango 100 000 les a combien bino moboloba c'est quoi peuple congolais ce soit combien pour ba ministre là il faut ba futa bango ba conseiller wana il c'est na caractère obligatoire de ba futa ba député ba parlementaire ba zozo. Mais peuple congolais, ou Azo Salasiko, fonctionnaire, qui m'a motivé, soldat, qui m'a motivé. Mais Bazo estimé qu'un soldat à Souka, il faut te foutre $300. Tu habites dans un monde parce que tu as un bon côté. Si tu as un bon côté, tu as un bon côté, tu as un bon côté. Tu as un bon côté. Tu as la crise, hein? Tu as la crise économique. Bientôt, tu as un bon côté. Parce qu'avec 4 milliards 500 millions, pas besoin de ce 4 milliards 500 millions, pas besoin de l'Ab. Pour ma caméra, c'est Zabi, pour ma salle, bon côté. Mais si vous avez ma classe au filet, ma raison, c'est bon, on sera là-bas. 20 jours, si vous voulez qu'il y ait un mois, deux mois, tout à l'heure, ma classe au salam. Mbongo Zate, Bazan Mbongo Té, de Bazan Machakou, hein, Bazan Mbongo Té, Bazan de l'autre côté. Classe un peu éco-marché Té. Si vous avez besoin de la bataille, vous avez besoin de Congolais, vous avez besoin de la machine, vous avez 65. Vous avez besoin de la passe. Si vous avez conseil 10, vous avez 100 000 balles. Vous avez 150 000 balles. Si vous avez besoin de la machine, vous avez besoin de la machine. Fonctionnaire, vous avez besoin de la machine. Vous avez besoin de la machine. Si vous avez besoin de la machine, vous avez besoin de la machine. Vous avez besoin mboka wana ekobika lolenge nini bato ba mivande sika bazou pouvoir ba mivande nango po ba ba sakala na mboka Kongo sikoyo yo moko peuple congolais tango yo ki mo ali kambonde kono ebisio omekipe ko luka yango munya ngweza bongo sikoyo tango yo zo vanda ezo yebisa o nini o sala nini Mbona ki ba député ba bandai kolala libanda ya ba Daniel Safu ko sala makele ezala ki po ba yeba ki bazoka mwami bili benga ba vandela ki pepe kongolete musubo kompola pe likambo mo ina lo bango lu swezate bande ba bazum sa bango bilo ba yoki sukime makambo bulo yali po ba bango babi chaque pour soi Dieu pour tous siko nde ko nangai iyo nde ko nangai oza ko kanisa ni pole kolo wayo yende konanga penza tango la mukaka olalaka ukansaka nini pola Kongo nde konanga nasina lobi mwa be mission mbale misa to akina mwa problem oko bale ko le kapsa tamso boko landa yango ya ba G7 o ba étranger ba lingi bisote ba étranger ba tu bazali ko boma Kongo po ba yebike minere ya Kongo ezali ko sala makambu minene. Mais c'est tout seul ça monde. Tonne ça ka monde. Minere na biso batonyo so bazali ko bika na yango bazali ko lia yango. Sekunde ko langai. Toke na likamoko o basango batuna kingai. Ah, eza pas pema. Sango nde ko papa Tshisekedi wa Mulumba personame. Abima pension. Non, de barrer traité, c'est là qu'il me s'en a écoqué. Mais le nom, c'est la société civile. Frère, parce que moi, je suis là, parce que la société civile, à qui il y a une prière, toi qui es au salanine, à qui il y a un kéla, c'est toi qui est là, le sousou, tu es comme hein, ma cambouille, son frère, son oncle, son cardinal, sa tante, hein, de cousins et de cousines, le gouvernement de mon frère. Félix est azui, papa n'a eu sango, a mimé la société civile. Si vous sango la société civile, bas sango la haute la bilo est à la ka, bas sango, sango la bilo moko, aza kuna la kata société civile. Si vous akeko sa la messe, akeko sa la ki prêtre kuna, to akei kuna ko sa la elo konine. Bobo tala mboka nene ne zo tambo la mabe. Mokoloni ni batu bako eba kotele, bapo basa la makamalam. Ata yemoko pe prêtre. Tant moi na tchou ni sikana.
okobula te olobile kabila nga kaka mbongo po yosala kinde musala ya nzambe tata busende musala ya nzakumba boni boni boko tuka ba ikatoliko boko pesa biso pasi ba ikatoliko eyamba ya biso enene oto ndimela biso noso tokula kominyo kuna tokula batisimo kasi mwa makambo ya bino yesale liwa bino bokumi kotali sabiso penda yote buwaki ba misionere batu ya lokuta batu ya miibi buwaki ndepo na kokota kopesa biso malako ya mabe prêtre catholique boy ya nulangai ba ikatholiko likambole ya libalamo ndeko ya bino sikwa avana sosezia sivi ake kosambela to ake kosala po otangi makambo mango te yo alaki ne mumpe sikoo kosala nini botala ndenge mboka yali kotambola mayele mabe yango baboni kuna na kabine babango bakozala plus de 100 soki 200 soki 400 soki 1000 et quelques conseils. C'est quoi étouffement à l'olenge oyo, na République démocratique du Congo, bande kubangai, mendele bakopé sa bisote un soulèvement populaire te. Ma maman bilo tuwotuna kingai bolobi, bemba gombo, atele mi alobi, abengani, mon amboka Marte Fayulu Madidi na lamuka. Eko sala pasi pe mawa ifoku yo moto la soleil Anita Babin. Eko sala pasi pe mawa mama dele la humble servante mama mokonzi joli ki edi ba mama nanga ba ike boale mama vava ba mama Nadine Nadine ma copine na Toronto. Eko sala pasi na kwebisa bino eko sala biso pasi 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 pe mawa na makambo ezali koleka kasi tika na kwebisa bino boy soki lamuka ebotamaki na yalola bilo pa bate botulinga metuna lamuka soki ebotamaki ebotamaki pona krize oto alaki nango crise c'est là qui n'a pas pour la mise là qui topé sa sanction n'a pas occupé la République démocratique du Congo pe na mona mboka ba oyo nyoso bande ko babiso to ba ba obemi na ko banane to longola bango parce que bango ba kenai ko sangana batu ba FCC ba sala ki makawa mabe po ba kota ba okipa na kati ya mboka nde bo moni tina mapona mise la ka sanction ya ko longola to senza elengo to linge longo ote. Kabuya l'homme puissant, on n'échange pas l'équipe qui gagne, puissant à moi tango mi balé. Bande ko balandi, tango to sali la mouka, et elle qui pona kote le misa moutro, l'engenga na zali l'éveil patriotique, éveil à conscience, tout ça go la mousa ba congolais, tout le bi botelema, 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 pambate, makambo mabino ma alina no yakula la bonne la katia li loto, de toi liko bunda, toi liko conquéri pour la mouka la biso, pour te conquéri pour la spiritualité, yaba imboka Congo, pour te baye belo koni bazali ko sala. Kasi tala makambo lini mayeko sala manasema bilo sobo mwoni mandongwa ni ba oba keyi je dois aller avec a 100 ou avec 100 avec ou ma 100 ou comme ça je dois aller nde la muka ipanzani me mwoto loko la Fayulu eske bemba a le droit tona kilo ya koloba ete alongo la Marte Fayulu Madidi bande kolanga makambo soso imbo sali koloba bwiti ka koloba kama kababilo bela bemba kolongo la Marte Fayulu Madidi ndenge nini alobi ya ngolo mokanda nini ekumi nesika nini. Ce qui pèse les tokens, hypothèse, il y a papa de Tshisekedi ya Mulumbapa, son nom, le bâtiment, le bâtiment, le bâtiment, le vérité, parce que vérité, c'est la calangote. Mais ce qui est bien, c'est que nous avons une scène, le bâtiment, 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 le République démocratique du Congo. Mais tant que nous avons une bâtiment, nous avons une bâtiment, nous avons une bâtiment, nous avons une bâtiment, nous avons une ngamo bokulaka okita ngamo boni boye tokoki kolinga kolingaka entourage na yo te bakele kobimisaka o moto mabeto nini soki omoni ke Martin Fayulu Madidi ndenge akendaki kosala eloko ya ye ya ligue ya lite ya nini bobengana parce que jusqu'au preuve du contraire bokulaka yo ezali na kimia pe kimia na biso toali kokomprendre yango te parce que depuis yo bapesi yo bokonzi yango osali reunion te olobi eloko moko te tokotuna bato na union ozali kose préparer mais tant ozali kose préparer comment Martin Fayulu Madidi wazali président eli oyo biso loso topesaki ye maboko oyo biso loso tondimaye pe maponami yango baboto biso boni boni toyeba te makambo oyo ozali kosala kasi botika kobenda polemiki po tose toyebisaki na bato ete bozali na projet ya kolia misolo na mboka oyo me soki bozali kosala bongo bokozala lapide pe bakufa na bino kozala ya mabe pamba te bolingi bosabote peuple congolais oyo apesaki bino maboko bokulaka Martin Fayulu Madidi aline ndeko na yo bosimbana liboko na liboko bokende botika kokota na metode ya division ya boccidentaux bazoya kodivize bino Martin Fayulu Madidi atelemi na vérité ya erne parce que yango nde efa bundela yali eloko na ye obayiba ezali eloko bayibi peuple congolais bongo boni boni bino bokobula nkibo ya koyemba kala oyembo ya kokele koloba ete
bino bobeza ni Martin Fayulu madidi boko beza na Martin Fayulu na madini nini Martin Fayulu ndako mona makambo iko tambola malamu te me bo tambola bongo te boko iko panza te siko soki bo panze bo sali nini peuple congolais bondimeli nga ete nalobaki lamuke ali malamu te to baneko senga na mona mboka Martin Fayulu madidi alongwa bondimeli nga ete batoloso balamuka balalaki iko tambola malamu te lelo bondibi botula kanga mituna ya bongo te esengeli bilo moko bozo kabiano mais bon y'a baka ete boali na moto moko batindele ki bilo na mokili ase po aye bisaka bilo solo kasi bilo bonzi baka te balobi moto le baka malobesa koko kisama po ni bonzi belanga ete boko kalanga pola nini bade kubalanzi epesi pasi pe mawa bala yi mboka Congo eloko moko na yoko yebisa bino oye tikali na biso kaka moko oye zali pe ya malamu ezali bongo soulèvement populaire bandeko bangai tolengela yango nazali kosuka awa mais la ligne est de commencer à monter au Kenya. Ndeko, biso tous les quatre occupations. Pour au Kenya, le bimamo c'est est-ce que le peuple est mort à cause il faut qu'on va soutenir le peuple wana. Tigana biso pour il faut soutenir le peuple au pas téléma. Biso tous les quatre occupations. Au moment où on salama qui na Tunisie, et les présidents tunisien, baboye, balamu qui basali marche, mais au retour là-bas tout wana, pour baboye le président wana, babalagi pe kuanga. Babane ko sala makamna bangona lokuko babane ko yokala tie bimisi bangonde ngwala babemaki mokolo mokote mais différence ya biso la bangweza li nini elle te to ki on a roi la bokti dan si bakani to so to ala umu na bango po bango bali alikola mitu la biso biso to liate siko lokola biso to moni makambo wana esenye to sali to bunda siko pato bunda la bato basi ba konzi biso basi ba zingi biso esengeli to milengele to ko milengele lo lenge nini ko luka biloko biso o esengeli po ete to bunda biloko yango ezali nini ezali biloko yona nga to ali nango posa bato to bakena ko bunda ba milengele ke po ete esengeli te to bimito sali makele wo basaki na ngaba bakati ba beti ba hola tremojene ba sokisi ba ba bomi bato ba police basi ba ke ba fabo ba ke esengeli bongo te esengeli to milengele yango yango ezali koyebisa bino ke esengi misolo esengi misolo oyo ekoki po ete tosala makambo wana po ete atako yo soki okoti na kati ya service secret tobandi kolandela nga osea bakopesa misolo ekoki oyeba ngai navandaka wapi oyeba ngai labimaka lolenge nini oyeba ngai natambolaka na banani oyeba ngai nakotoko ndako na ngonga nini oyeba misala wana okosala yango na mokolo moko te okosala yango na mokolo moko te okosala yango na mikolo mileki ndeko nanga rosi oyeba banda koluke banambula nini bakanga banambula nini ti balandeli ye malembe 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 tindege mwana mwasi wake leko boma ye bolinga kaka na lobo boye bandeko nanga paluku bakana ye mbula nini biso bako kanaka biso pe mais soki toko mona na te yali nde poto aliko mibatela pe mvunuza zina bakati la biso nzambe tata mokoli alo la pe mokili aliko batela biso yango ndeko na ye biso ke esengi misolo tozo ba stratégie nyonso bambako oyo ekoki po ete tobunda po biso fe tosala guerre soulèvement populaire tant tozoloba yango eyali guerre po moto azali kose soulever atelemi akei kobunda ntango azali kobunda wana eyali guerre bato bayembaka bakoyemba bato babinaka basao bakobina parce que ezali na façade tout ekosala guerre wana koto miziki eyali kotoko koto bato bazali kokele kobina koto bato bazali komela koto bato bazali kokele kobwaka biloko koto bato bazali kosala bamarshe koto bazali kobunda il faut toute sorte ya biloko wana esalama na république démocratique du congo mouvement nyonso ezoma mpona kobengana bamona rwanda bakotyela bino filme kabu ya cha film obetela ndenge ni bamona rwanda bazali komilengele mpona kobundela bakongolais esengi misolo merci na inosa seboli potiolo baparamento angolano bondia botarde bono etelata ono se mese kokomela bino la reine queen olga lompengana mokiteno florence batondo bido merci vraiment na bino nyonso bamabala brazzaville bobengaki na ponto bobengaki bibishi boseko pourquoi pas pegi lomboto mpenza nzambe abatela bino bisika nyonso bino bozali na suki awa mpona kotalisa bino makambola ndenge ezali kasi mingi ya koloba ezali bolanda osea di congo vraiment lokola todetecte de mona wana azali mwana mwasi lelo nde todetecte nayebisa bino de mona azali mwana mwasi oyo angolomi sikola république démocratique du congo tika molimo mosanto
Et quand on a pas battu, mais on est tout détecté qui est à partir de 4h du matin. Non, si je ne me trompe pas, 8h, 9h. Ni tu zoa kiye demona wana mama Serafine Luka demona nazali ya mwasi ba mama nanga tubwe ba kazali ya mwasi kasende akoyi merci na ba mama nanga ya lamuka bola muka to sala makamdenge to lakanaki merci na papa Patrick Lazozela yo ndeko nanga la Bordeaux Lazozela yo tibano la katingai Lazozela yo vraiment merci na bino nyoso yo bolingaka émission to lobela mboka Congo émission na bino éveil ya conscience pe éveil patriotique merci na kabila la puissance ya kibona sima ya caméra l'imbattable le contournable. On ne change pas l'équipe qui gagne. C'est notre coordonnateur. Bile Batuboko Tuna, Kamuya Azali Bongo Cordon, il y a Océan du Congo. C'est lui le coordonnateur. Yene Mutazo, ça la place à réalisateur. Il y a ba émission en Gaïnioso. Merci à Pape Dje, directeur de recherche stratégique. Merci à Sango Mokonze, pareil à Bémiso Bangaï. Merci à Maman Lissaya. Merci à Bino Nioso, à DS Lompinga Bayoko. Hein? Merci na yepe pour Azaki Pembe la biso. Merci na bana tu ya Congo au bazako zinga Océan de la Presse. Merci na yo cheme beya mwana ya mayele. Pourquoi pas Action Kovo, les Manitoba répond toujours, l'homme qui a inventé le poche. Les Manitoba répond toujours. Yango lobi merci na yeme yesoda ya makasi ya makasi. L'homme du président, le père, mbotele mbotele maître Sibor, tozali, peto djali, toko bunda pone kolo Congo, ba mama ya doui, papa ya no kengila lobi. Moto mojali, moto mojali, moto mojali, moto mozimanite, moto mojali, ayoki kolela labino, kalate, papa azali kosala ndenge, papa asalaka, osea azali koya pene na bino, kasiyo, kasiyo. Kasiyo, kasiyo, kasiyo. Tukutana na mikolo mezali koya. Bye.